soki ezotambola basheri bazokwea mayanga. Likambu oyo esalami awa na Afrika ya ngele tobenga yango sacrilège, tobenga yango ni nazangi na maloba ya koloba, nazangi kombo ya kopesa. Élève ya 19 ans à Sainte professeur na ye ya 28 ans epesi pasi bokolanda histoire awa na Radio Lokole. Radio Lokole TV balobi ngai mo déjà na fanatique nango déjà Radio Lokole TV à Fiston Pelende. En tout cas bolanda landa ngo mingi ou awa banti valeur ezala te. Parole de parfum d'hiver nandima na moi passé son andimi, donc c'est formidable. Check. Ouais, balobi bana monde entier ba fanatique tout la maison mère. Vous ça pas comme les autres non, balobi tout beau santé ko s'abonner na page na biso. Il y a télévision, il y a Fiston Pelende, Radio Lokole TV. Donc Radio Lokole TV Makamo avec Fiston Pelende. Bana tout le monde entier. Bana les rois de la forêt Big Boss. Tous les fanatiques à maison mère, tous les fanatiques à Inongo, babi avec Fiston Pelende. World toujours. Tous s'abonner, tous avoir vraie info de la maison mère. En direct de Jobo, toujours World. Yannick Kinia, Yoyebi. Ba fanatique tout ya wenge muzika bo s'abonner na Radio Lokole TV ya Fiston Pelende. Radio Lokole ya Fiston Pelende. Fiston Pelende Radio Lokole. Lubumba Lokole. Linda wo yao tantine lindo yo mwaza mongo yao tantine linda losako e mwasi alipeka sola zala kobele ngina mobali ya kwitie isongolo bana Jobu bana Dirban bana Cape Town bana Paris bana Bruxelles Angola Kinshasa monde entier Afrique mobimba babi to s'abonner massivement na Lokole TV. Webi Lokole tanga kara na village ya iso likambo na mboka baole lisa ngiri Lokole mokonza mboka na mitingi ya koloba na ebisi bino pona ba vidéo du jour na bino pona ba théâtre pona ba émission na bino pona information ya mboka na biso communauté congolaise nyonso pe Afrique ya na Lokole TV sanga plaisir allez téléphone na yo kota na YouTube kota comment Lokole TV allez s'abonner fina musapi toini bisous bye Radio Lokole TV à Fiston. Tous s'abonner massivement. C'est validé. Mobali mbinga na mwinangolo aboya hydroquinone. Soki ezotambola basheri bazokwea mayanga. Na retrouver douce tendresse affection epana yo. Nasalelo nini pondi make na kupendaka sana. Shita kwacha Pelende wenjo. Mbote bandeko balandi ya Radio Lokole bisika nyonso bozwami merci na confiance pe fidélité bozo pesa na programme oyo epai wapi biso na bino tokutanaka mpona kobeta kaka masolo ya makambo zoleka bongo na communauté na biso ya bato mangala en particulier en général communauté africaine kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek toko umina mingi te po lisolo vraiment ezali mukuse na esaki bino mikolo oyo quelques jours tokozala na kaka awa na Radio Lokole TV 2 pour nato matape chaîne ya sika o de fungoli deuxième chaîne na biso et la kisi te bino na biso to sala musala malamu chaîne ya liboso déjà ça va nzamba zo sunga muke sika boy chaîne oyo peto pousse yango likolo et mata ne se fiche que 1000 abonnés pour et seconder chaîne numéro 1 na à chaque fois maso to betaka ezaka to inventaka yango te lokola mama social Irene Machandoka lobaka ezama solo ya tondolote te eza bena ma solo ya solo oyo bino moko bopesa kabiso nalobaka chaque fois awa na Radio Lokole tozalaka na bapapa ya bwanya bamama ya bwanya bayaya ya bwanya bana ya bwanya mayele oyo bapesaka bongo masolo bamama ya bwanya lokola bamama Honorine na England to pe na Londres bamama oyo baboya mbindo mama Honorine bamama ya Waterloo Mbote, maman Honorine. Lisolo to kobete na bino ndenge boki na sommet wana pesi pasi lisolo o mta pesi yango papa. Papa o ya pesi lisolo ye alandaka pe Radio Lokole. Ay papa Fiston beta lisolo o ndongo beta kama solo ndenge mo baka epenie ba parents mususu. Ngai moko to kantaka lokola kala to bale komona ba enseignant bazalaka mingi bana mibali ba garçon to ba papa. Au fur et à mesure, ma maîtresse va la dire comment siko bekol mingi et comment beaucoup plus ba madame
donc basi nde bapesaka bacours basi nde batangisaka ke mibali. Est ce que ezali mpona mibali balingaka makambo ya kotangisa te to baevitaka? Parce que kala banda ekozala okoyoka wana professeur Kingani asente mwana élève Kingandi, professeur Kingani abimaka na mwana ya classe Kingandi. Et surtout, boyebi, ceux qui déjà professeurs, à ça là 35, et qui est bana ya 3e, 4e, 5e, 6e des humanités, bah ça a déjà 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans, parce que tout le monde a un peu salama professeur moko boye, attend ça en école moko secondaire, privé, son tout même officiel, son gros professeur à 25, à ça peut être dans 30 ans, tôt 31, 35, et élève moko à moi si, à ça peut être dans 20 ans, 21, et ça m'a fait trop professeur à Saint-Témoin la classe il y a moi si et puis ma be continue école musu ba balana pezali tout monde appelle balana classe ba balana le kola mutunanga Tijon Lushombo mbote ya mama Fran Tijon Lushombo ye abalana moi na classe na bango mama Fran ba dai pena ba moko ti ba balani abane go so mama Fran na ko bala yo mama Fran ndako sama sekiti ba bali epé do longonia mibale yango oya papa Tizo oya mama Fran babana na bana classe lo sako papa apesi liso papa fiston kotanga kombo na ngai te kotanga pe kombo ya famille na ngai te kotanga kombo ya mwana na ngai te kotanga pe kombo ya professeur wana te oya komi lelo presque déjà bokino na ngato ndenge na yebite papa na yebisto na mboka oyo bana ngai ba préféraka on ba bisundu ba préféra bana bon batanga na école ya l'état miso ba préféra bana bon batanga na école ya privé papa wana akotisa bana na école ya privé papa wana azali congolais te papa wana azali angolais mais boyebi na école ba privé ndenge zalaka kipaka nango te enseignante akoza la mboka nyonso tout enseignante akoza mboka nyonso tout enseignante wana azali congolaise. Papa wana bi mwana na ngai ya mobali asana 19 ans bazali mapasa di pasa moko ya mobali di pasa moko ya mwasi ta déjà mwana mwasi a kuza 19 ans déjà mwana mwasi na ba 15 16 déjà pesa déjà forme tiba 18 ba 17 19. Alors bana il savait que bazala ki penza maye na classe mingi te bazali normal école senga ki na bango ba luka enseignant moko alandelaka bana ba cours lokola papa pe azaki na bozui pena azaki na moi bon azaki na normal quoi comme ko supporter pe normal yango za na normal azaki na vino yango normal ba fandaka na Bruma ezali quartier moko ezali bongo na Afrika ngele na Johannesburg Bruma bokomi bana mai tu ya Bruma bangolais tu bafana na Bruma bondia bontarde bokomi boyebi lisolo ata yebi lisolo oyo yo bomba yango pona yo tozo betela bandeko o ba ebite tika na pesa na mbote na grand angolais pétrole azalaka bongo na Johannesburg sikabu na kati ya Mozambique umela pétrole mbote na Yannick Kinia sponsor officiel ya Radio Lokole télévision yonde makamba la sponsor ya toutes les deux chaînes Radio Lokole TV na Radio Lokole D Yannick Kinia mbote na Dide Jenga bokula kai kofo mon ami personnel ya mama Meta Mukendi umela mutupena komisa muluba a komisa Mongo c'est que bien quel pouvoir papa on a bi ndenge bana nga ba ko comprendre bana ba cours mathématiques bien naté école senga ki na ngai soki na ko soit professeur alors ba professeur en mathématiques bazali kuna mibali abi bazalaki mo ebele en fait mibali so abi bazalaki quand même mo ebele parce que mibali bana ebele bana mibali déjà ndenga zalaki na mwana nga ya mwasi pe li passe ya mwasi et que biso totanga kelasi to mona comment est-ce que ba professeur ba lingaka bana ya basi et consort ba zo avantage pour na ba point consort na linga kite que moi professeur ba zo atangisa bango na ndaku et ça la mwana ya mobali et ça la professeur to enseigner à mobile. Je préférais qu'on soit mais madame donc jeune fille on a 28 ans au bozo mona wana na juillet te yokandi pe salaire ye abane koya ko pesa bana nga cours na ndaku
mo bakotika à peine école extra time. Ye enseignante wana azalaki enseignante na école abandaki kotangisa oyo ya mwasi mwana nga ya mwasi mwana nga ya mobali bazalaki classe moko en fait bango nyonso tu bazala na 5e des humanités mais baza salle moko te na école privée moko Songolo na Johannesburg. Professeur to enseignant pa ya kana ye ba pe ça rappelle cours so normal. Effectivement bana pe vraiment komona moi période où elle a qui wana ba changer qui mo ba cote et matai quand même moi bien na bi ça va c'est qui est vraiment enseignant eux ça la musala bien to comment qui le ko la famille papa fiston 3 mois après namona enseignant tu ata ka kotangisa bango pour moi ni zemi ya moi 3 mois déjà au moins vraiment le mais so oza pelado ki mutuna na makamoko comprendre bon ngana kwa koyeba te soki mama wana ya 28 ans asa déjà na mobali to na copain to copine te mais ce que je sais ayebisanga non azalaka pa na ye boyebi na mboka banda et surtout que moi ça sera déjà au à plus de 25 ans ozana ndaku na yesa na normal j'avais pas fait attention talaka enseignante atangisaka pour pesa moi respect n'est-ce pas pour ce monde voilà ça peut moi beauté non azana beauté donc jeune fille et ka salaka pour l'école Afrique du Sud et ça l'école avec l'école ya Congo te déjà on au moins azana ndaku na ye azana ndaku azana en fait foutre la rapidité na ye professeur en OP azana moi Renault na ye ya congolais zo atambusaka mais ba étudiant na ye en fait ba élève na ye bazana possibilité ko le cahier yaka ko lugo bika ndenge zalaka oyebi ke bana ya bangolais o batanga awa donc là il faut pas se voir la face o angolais tindi mwana na ya kotanga awa donc c'est que papa pena ma possibilité za na kosi et pour l'éclaircissement papa ya ba mapasa wana oui avant daka awa penza te na papa fisto penza te asala ka mingi na ngola ye ayaka ni mais moi sina bana baza awa soka ye awa sali mois 2 mois façon na ngola asala ka 28 jours na Angola, 28 jours en Afrique du Sud. Bon, combien bande ko sala kuna combien c'est que bien. Voilà. Abi 3 mois après tant abaye ko pesa cours ngana kedai déjà Angola tant na ko zonga après cours sili maîtresse bon enseignante quoi madame avec le respect abi papa na besoto solo là. Oh. Papa legi kutu pa maman te bon ngala mono peut être normal. Na mon local peut-être neba na bakomi maye na classe bakomi ça mathématiques bien parler professeur en mathématiques et que a moni mbongo za muke alina bakala mbongo et consort ça va premier ta benani maman loba nini madame FC non papa en tout cas avec tout le respect moni abali okenera midi à 14h ngana za boye donc papa na biso akufa na Congo, maman na biso azali na yake oluka awa bo vinenge ezali wana oyebite chance ko uta wapi consort bolingo ndenge ezali wana donc ezalaka na frontière te ekipaka te mobala ko ozala mukolo d'ailleurs babala ka mobala saka toujours mukolo mwasa ko ozala mwana muketo bo ozala âge moko soki pe mwasa ko ozala mukolo ekipaka te baso balingani effectivement azala pa na resika wana na yebiselo ko moko te wana yebiselo ko moko te abi oui maman c'est vrai parce que tout le monde a pas les belé tout le monde a atteint internet au monde a apesi l'exemple le col ya comédien o nani balaki maman excusez-moi na ndenge mabete ta balaki maman mukolo wana comment les asuna ne koyena we sabino tout le monde a ngwe belé donc il suffit ka ko ça majeur so ki bino mbale boleki déjà 18 ans to boza na 18 ans que ça soit moi ça na 50 ans mon boza na 18 ans so boza majeur déjà on peut célébrer les mariages. Papa na ngana informé on na zemi ya 3 mois ya mwana na yo. Papa biolobi nini zemi ya 3 mois ya mwana mwana wapi no élève na ngai oyo natangisaka. Papa ibaba fisto tangu ayebisinga ndengwana na seki na sa mutema bien sûr. Na kanisi ndongo lobaka lisolo epesaka mutu ko swa. Ayi papa fisto na yo ki mutu ko swa na mais
Comment c'est arrivé? Na tourné, oh, oui, c'est vrai, maman. Oh. Donc, moi, na yo, tangi sakawana, ozana zemi na ya 3 mois, et ça l'indenge nini. Ote, papa, moni, tabenge na combo, ça déjà 19 ans, tellement tokoma ma close, tokoma ko solo là, ngana tangi saka, ndeko na ye, moi, si na classe, na classe na ngai, ndenge pe nakoma pesa bango cours na ndako air moko retard omona air moko ndeko ya mwasi ake na ye nga tokotika na ye apesi cours ekomaki famille bon ndenge aza mwana mobile déjà abandaka koloba na ngai ya makambo wana alingaki ngai nga na mona kango liboso yaki tabou comment est-ce que d'abord oza mwana mke pa na ngai oza na 28 oza na 19 ans oza na 28 ans et consort et puis napesaka yo cours je respecte votre papa et consort na bandaki koboya na bande ko boya tellement insistance ezalaki et akoma ko dépendre nga pe moi mukie omona air moko apesa ngai 200 ren 100 ren asomba carburant bo amour wana ekoli tina ye kondima na ye kondima to bande ko bima na ye et ça lui que na komi na retard déjà il y a 3 mois na yebisa ki ye ya bino ça va na kosolana ba parents na nga na yebisa soki ye moko sa yeseki bino yango na bi orona le kapa maman peut-être maman akoye ko tomboka yango na ngina bisa yo bano akoye sa maman papa fiston Nathalie yango na moni yango bon na moni pe jeune faire ça na normal mais na banga ki ka mo mukebo moi na nga za la 5e des humanités au moni en principe 19 ans fallait aller maîtrise aller baccalauréat diplôme d'état mais c'est parce que na moi retard na lipa sana yi pour la situation za ina na Angola et puis to stabiliser makambo et puis moi langue anglais vandaka mais ya na 5e déjà sikoyo soki ba balani aux andenge na ibo premier tête to tala makambo asika la fille est partie na bengi pe moi na yesi mama na bango tala makambo ya makambo yo kitaki grave enseignante ba autant savoir na yo moi na ati maîtresse en fait prof enseignante na ye mokumba et puis plutôt pas les qui n'aille pas ça si qui a lingia que ça la désordre et ça va bon point donc bande ko ya baso wa mbrende ko ngo mbali bachaka désordre ko sakanate alika que ça désordre en école mama pekiste tika ko ça désordre té so côté désordre ça la makambo ya soni réputation en famille ko beba de réputation en déconner ko beba et puis il y a bien maîtresse na binota asa dina zemi 3 mois moi été longo la zemi ezate po asa déjà na mwana ya ndeko na yo ba chekaka na si wana ay papa fiston loko to salaki na yebito salaki on map to salaki mabe li solo on a bete lio papa fiston et uti ko le déjà année passée na mi tolo baboye bébé wana za ya ko botama asa déjà na 6 mois et puis année oyo moi nanga ça déjà na 6e à ko présenter à grade 12 to garda secret wana to solo na madame na professeur enseignante bon ça va a bombaka secret de wana a continuer mais à je peux qu'on ça bango cours normal t'as pendant 3 mois alors avant que 3 mois déjà basala qui a tuti et va peut qu'on ba te ba garder tuti doit prendre école RVCT évidemment l'école mais que madame azama mukolo déjà azana 28 ans avant d'akaye moko en fait nana ko ba vie privée na ye asa enseignante peut-être ba collègue na ba enseignant ba ko yeba asa ye moko mais et ça normal moi ça 28 ans na zemi tie ko bota mais mutu moko te ayeba ki ke wana zemi ya professeur. Il y a parlé voilà zemi il y a élève na ye. Titanga boti to solaki ndenge zawa mwana nga mbali alingi kaka abala ye. Bon, ngape Nathalie na ebité nde bozo mona wana différence est-ce que mwana oyo possibilité place la moi snambal na oyo eso concorder na ebité bandeko. Mais na odinga la sala volonté mwana ngai na ba non tika na beta li solo et pa papa fiston ndenge mwana sa bébé asa bota ba photo bozo mona oyo ezalaki déjà ba photo autant avec na zeme comme qui à terme mais à bébé to bombi to li continuer de la photo à bébé té pour na ko garder quand même réputation pour beta kaka li solo peigné mais mariage na nous ba salité na to bandi processus té mais déjà il y a qu'à continuer son normal
bana nga pa otanga na école wana ye madame wa passa pa na école wana ba weekend moko yaka lali donc moi sina mbali penda na mwana ngai maintenant to confirmer le moko te bino bande ko bota na bisu bolobi ndenge nini papa wana sengi conseil ndenge tolobaka awa ba papa ya bwania bazali ba yaya ya bwania bazali ba mama ya bwania bazali bopesa ka conseil toloba chaque fois soza besoin bopesa conseil benga tinde so voice to kotindela le concerné voice akoka voice na yo to pe koma na se wana po ba komila no sala na se ba voice botindela ka esunga ka batu ya solo esunga ka vraiment batu wana moni mama Yolande Balengola TV partenaire officiel mbote siko zali na conseil qui to kopesaka na bosani pété Didina 100 kg TV on est ensemble vous avez belé papa Tembo 5 étoiles on a ba conseiller pena radio lokole masolo polidor matumona na bosani binoté voilà tala li solo ya mukuse to bomela kibino yango wana na ba to kobusa to koumela mingité bo pesa conseil li solo o ezana quel cheval ndengwana nanu babala nité papa yebité asala nini mais azana position déjà ya honorer malobana yo aprometaki mo wana eke non ça va na la volonté na yo mais azo continuer ko sala azo banga eke so babalani tala ekaro wana 28 ans moi si mobali 19 ans il fallait que tu passes la moi ça 25 ans mobali 20 ans to moi ça 22 ans mobali 19 ans bon c'est la génération moko mais au moins carbe c'est nga mobali na ça ne 40 ngwana ako comme la maman na ndako te ta déjà la différence déjà wana je peux ça pena moi bien te na éviter tous la moi si c'est examen d'état et puis on verra conseil na bino de kosunga. Merci na bino banso bolande biso bande ko na bagi chaque fois na rappeler o beaucoup biso awa tobi to sabongo na radio Lokole TV 2 o pession na biso bo s'abonner bande ko bo partager ceux qui batindeli au lien bande ko du lien au fongoli ceux qui sont déjà abonnés partager ceux qui sont abonnés te au s'abonner et puis au finir cloche à notification pour attaquer programme à ceux qui m'ont côté ceux qui touchent. Nous profitons aussi pour dire un grand merci à l'ambassadeur ya Congo, na République démocratique du Congo, monsieur Fidèle. Là où c'est vrai, nous devons dire c'est vrai. Là où il y a félicité, nous devons féliciter. Donc, quand il dernièrement, tu as accès à Kibino, comment est-ce que maman il y a Wenze, ou bien à Gambela, en Afrique du Sud, est-ce que maman t'es vraiment fou, moi Pondu, Batumba qui est un peu sud-africain. Alors, les Africains, belé, baté kakawana. Kaka ba Congolais té. Mais ba Congolais, ba maman la soit majoritaire. Il y a un autre pesa en combo Gambela. Avant-hier, ambassadeur à Ghana yaki et ambassadeur ya Nigeria yaki a côté na Nigeria oblo na ngweziki a pesi bango mon solo ambassadeur ya Ghana pesi mon solo sur place ya Nigeria pas pesi mon sur place mais ya biso a outé ko ya lelo samedi en retard il s'était prévu à 9h 10h à 13h avec une vidéo conférence quand même hier à solo li mais a pesi le comme côté a bien reçoit ba maman ce que seulement on a préféré pesi comme le pour mes mais c'est qu'il a dit que tu es les deux à Koben ça va délégation il y a ba sportif il y a ba président communauté ba médecin consort na ba tu as média pour kutana ba solo la solo on va encore revenir pour ça suite et ça initiative moi bien quand même to se prêt pour mbala liboso banda ambassade des ambassades na Afrique du Sud tout le monde a commandé un ambassadeur aillé donc coup de chapeau ambassadeur fidèle. Merci na Marie Naoumbi coordonnatrice à Radio Lokole Télévision na Radio Lokole Télévision 2 la femme à la taille d'une tige de spaghetti no courbure ni virage yende mankambo Marie Naoumbi Pelende Wumela Tokutani prochainement pour un numéro Moussoussou à Radio Lokole Masolo sur votre chaîne Radio Lokole TV. D'ici là, portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap chap et tchara. Bonoma. Il y a une famille fashion. Donc la mouki a volé la dame pour un peignoir. Dans les papas, la bonne sur ma ville et a dit non tout, tu es une famille. Déjà c'est un vêtement, tu es une famille, au moins assis dans le une famille c'est une famille quoi, c'est un modèle, c'est un couleur réveillée. Un chapeau dans mon képi, tu es une famille. Déjà ensemble, tu es une famille, on a été, on a ensemble, mais pas moi ils vont à l'autre.
Là, tu peux rejoindre la couture. Là, relax. Voilà. Nous sommes toute une famille. Couture est toute une famille. Donc, on a dit ça, nous sommes à Congo, on peut consommer Congo. Une famille à Congo, pour consommer en donc, c'est toute une famille. On a dit ça, nous sommes à Congo. Comment on m'a dit les bêtements en bout là. Ouais, ça a mis accompagné quoi. Moi, chacun au côté une famille, la collaboration avec Mercedes. Tu vois, pour tourner là, on a Mercedes. Chacun Oyo, c'est une famille. C'est une famille fashion. Moi, je suis tombe la bembele, je suis papaye. Pour jaquette, c'est une famille, jaquette Oyo. Ma chapeau, c'est une famille. Pour Salino, c'est une famille. Ma chemise naïe, petit de voilà. Une famille, c'est Oyo. Moni, hein? Consommons Congo. Merci. Avec un talent, ils veulent tous devenir riches, mais avec un travail,